Yoko luka luka kakambongo bisenga sengera tango nyonso okanisinde okozwa mingi ndeko ya mwasi okomikosa ileka leka leka ya pamba ilalela lela ezangitina okanisinde okozwa mingi ndeko ya mwasi okomikosa mbwazali na makolo mine alandaka zela semoko kasi kasi yo makolo mibale kaka olingi banzela zomi kolingalinga mibali nyonso kobebisa nzoto pambapamba okomi lokola fulafula matete yolo gaba masina lipopo pe mboka monene zone tuku mibale na mine okosukisa ndenge nini okosilisa mbula nini kolingalinga mibali nyonso kobebisa nzoto pambapamba okomi lokola fulafula matete yolonga bamasina lipopo pe mboka monene zone tuku mibale na mine okosukisa ndenge nini okosilisa mbula nini Je peux racheter ça. Non, le problème c'est que déjà donc regarde le chauffeur bizarre. Ok, ça regarde aller en Colombie. C'est moi provisionnel. Oui, je vais pas dire quand même ça là pour aller. Non, pas de problème, on te revoit en Moura. On va voir un problème. Mais c'est moins cher, non? Bonjour, quelle est la police? Problème. Ça va aller. bazokangela ngai mama esalaka bongo vraiment yo monaka ko moto abimi akenda gara te akwei na ye kanda naza nango soni na omte longolina kanda esika na uti bango bakoka kosimbaka ye moto akoki kosimba ngai nzambe ka asali ke tokuta na boye toso ezalaki likomosoni mosoni ezalika nzambe apekisaka biso makambo baincident oyo yakosibaka moral na yo ekitisi ngai natika na ngai yo tobati pizza mosusu toli ensemble limbisaka déjà outi ya makambo kuna
na tamu sina hivi tena waona ngasi nazoja pizza nayo yuza sipanga c'est mumsusu tout un restaurant est-ce que kaka olingi to zo fresh parce que biso sur place au père qui na sur place s'il te plaît s'il te plaît s'il te plaît OK bonjour mais moi oui Mbongo ezala kaka nazoba nde na okosala te bongo siko na osala ndeni mama nanga nzambe tasongo ezwi ngako na osala ndenge nini mbongo eza te na maboko nasala siko ndenge nini nga moto mbongo eza te na osala ndeni siko naluki partout olingi na biso partout ti wapi obita mosu ekokwea ekoki kokwea ata mosu navandaki napongi natiki boye ekwe oyebi nazokamwa lokwa ndoki lokwa soki mais so omoni nakomi na niveau wana mutu na nga oki kosimba mbongo yango te tokia na selemba epa mama akoko histoire ya wana suki wana tokende na okomi boye nakofuya na bapoche to na nini na bandeko otala bapantalon ne banda tongo eloko te nake kokuta ka $10 nakotuna esimba yango euti wapi mebele mbongo ndenge wana wana oza na raison mbongo ebele bona kosuka ndenge tokende pa mama akopo kasi vanda nao na se oya kosala attention pamba vanda nao na se to bana nao koraisonner makambo ya osala tokosala mbongo na ndenge toraisonner ngai nakufi angaye nzambe na bomoi non. Boete, toke na mama kopo. Non. Toke ne pas mama kopo na selemba. Maboko mila. Baby combien? 1200 omoni na ndako nde boza boye ozaka bantu mibale biso tokendaka na biso toyaka esalaka bien te soki eloko ezobunga po bakosopsone nani po ye mokolo ya koyiba nini na ye te bakosopsone nani kaka yo eza kaka yo po toza biso mbale na shamba mosoni nga ezosala masoni mpe yakoyaka na c'est regrettable sur le binga nga nazwi mbongo nazwi namoneli yango epa wapi omoneli esika ezala ngai kaka bongo yo te to ana chambre na yo te vraiment naza na regret mingi vraiment ata oregrete papa ata ofukami moyibi nani yo otalaka bango banda otumba bango nakota makala vraiment nga moyibi nga vraiment esili moyibi esilaka te mpona moyibi esilaka te sona mpe natika eloko wana komekolo banga likamba na basemeki te komeka te kutu koleya bata te bato bakufi ate oyoki wana pikete ya minene eza wana abungisi mbongo nayebi te mbongo ya bato alikelemba si abungisi ya minene eza
osopelanga mai osopelanga mai koseka te sopelanga mai abusi mbongo ako na biso na lembi 1200 na lembi na ko yanda ko soko yeka kabulisaka kaka nazana bapiaka mais chaque jour atozana bapiaka me wango yibi tala butika bozona kimia bien surtout en tout cas pena malinga ngai poni ozaboye mama loba oyo koloba ngana ye awo ebiki ngozaza na hôpital namona mwana opela mwana sala crise na butu asala crise na malaria mwana na senza bete na milieu bete obeta disolo mususu kasi mbongo oyo zoluka militesa en tout cas pa ya mama ndingaza na makambo militesa ya likemba ya 12 mitu osimbisa yango bosani kasi mbongo yango naza nango militesa ngozaza na problème ye mutakoliati manu mutokende opesa koti mbongo na ye doti wafanya na okasi kozwisanga matanga nde mbongo ebungi yo ozokanisa eza ya kobunga bongo oyo osimbisaki nga vanti yao bosani midesa yango eza na kati ya salati oyo sebe ipanse noma ya miso mbongo emonani 1200 onga na yibi problème te sikoyo nayebi te okozwa yango to ozomisila ye mpona eza ya bunga nga nasi nayiba deja combien de fois nalobi ke nayibaka susu te nayebi te nazosambela na nga nayibaka te namosambela nayibaka susu te je le dis je répète nayibaka susu te donc molimo koyiba eso elongwa na mutu na nga se elongwa mais kaka yo so kaka ya quelque chose oyo ebongi kaka ngai nyonso yo osalaka kaka ngai mais combien de fois obosanaka ozobosana soki obosani naolokota mbongo na chambre naolakisa nalokota mbongo meme na nsima naolakisa naopesa mais ozondimanga kaka te basaka ndenge nini basaka ndenge nini nasengo bolimbisi osengi olimbisa entre temps ozobika ngai yango alima ozobenga ngango alima soki nayaki na posa ere moko nayiba yo mbongo bon nasengako ere mo nasenga opesaka 10 000 awa apia na 3 000 abandaka misala nani esimi te ozopesaka mais sikoyo na oyiba yo bon nayebi te nayebi te eza mbala liboso te amete reprise ozongaka ngambo nayibi kanga nayibi bilamba obungisi 3 pesa bilamba kayo moto oyibi pa opesa ye moto anyongo ka na konte na nga opesa moto anyongo ka konte mbongo eboyi ka ngai tu ka ngai yambana kaki mosusu o 3 pièces yayi mpe yelo mosusu mais non c'est ça c'est pas comme ça vraiment je regrette beaucoup kanga do eloko ebunga ka ngai kaka ngambo nayibaka donc quand je dis que naza na bongoli motema nalingi koyiba su te mais yo ozosanga kaka na makambo oyibaka ozosanga na makambo pourquoi ozosanga kaka na makambo oyibika ozonganga ndeni twanga na biso bolimbisi olingi oyoka te kasi semenge asengi bolimbisi te abosanaki yo moto olobaki ngai omoni ngai na ndako na popoli oya te azwa tokei yo tikinga azwa navanda tikakele mama munoko nga napelisi mwa mobali oyo likolo na ye nasaboye bolinga bato bakota te mama tokei yaka tokei yakapesa kozimbongo mwana oyo okufa kuna na hôpital bolekisi mpe libala ngo ya bila mibale nazopesa longola yanga kamonga nazolongola yoka embongo ya mama likemba pourcentage ya mama likemba pesanga nguti nazochange libanda so nachange ochange ndeni opesanga $50 opeki bozwanga bozwanga mabu monoko mpe anganzana alina verifie nde karine alobaki petite wanga pa mayela biluka ubie kanisa makambo elekingi ebele na kanisa mabe bo moto abosana te ndengeni nzambe limbisi nasenge bolimbisi azolinga te na sabo
Micheline. Micheline. Oui, chérie. J'arrive. Bonjour, chérie. Bonjour, chérie. Je me prépare pour aller à l'église. Bonjour, je te dis bonjour. Bonjour, chérie. Micheline. Non, il faut accepter d'abord. Bonjour, je te dis bonjour. Bonjour, papa. Il faut... Ndimanga nanu. Bonjour. nalobi okoki nanu kofanda nanu soko ozoyokanga soko nani aza chef na ndako Unakufandela pe wapi yo? fanda kawa Nafanda wa? Chérie, c'est bon? fanda mpona tala yo bien wa Donc awa so nafanda omona nga bien te? te nakomona yo bien. Ok, c'est bon. namoni ekomi okoma mpe serie yokanga na Chérie, je te dis Yokana. que nde ezoleka kitoko le dernier jour. problème te yokanga na namoni ekomi okoma mpe serie naza na baquestion awa na kotuna yo yo répondre ngai kaka naa na besoin ya réponse na yo. Écoute chérie, yo soki nakomi kaka Naza- prêtre ya yokana. koke prière zela obandi. prière wana zela nanu prière wana tokosala yango sima oyo ezani nalobi na yo naza na besoin ya réponse osekanga te Chérie, oyo eza nzeta fufu nalambelaka fufu oyo esani. sava tika Oh, oyo ezani lutu. eza mpona nini Oh chérie, ça devient sérieux? natuni Oyo na eza lutu nakangela biloko. oyo ezani répondre ngai Papa, olingo koma cuisinier to nini? nalobi na yo eloko na Papa bengeli nasela yango batomate oyebi. omoni Micheline bebe soki azobela olingi oyeba bebe aza na etat ya malamu to aza na etat faiblesse balakisaka ye bajoue soki opresente bebe joue eke bebe aningani te elingi oloba mwana wana aza malade Wana elingi oloba nini? sikoyo yo lokolo oza mwasi na ndako nazwi biloko oyo etangami eza ya basi nalakisa yo nalakisi yo oyebisi nga nzeta fufu oyebisi nga lutu namoni ke ozokokomprendre seke oyebi makambo mpo soki oyebi deja biloko oyo seke cerveau na yo eza bien sikoyo nalingi natuna yo eloko oyo ya babonjour oyo yo ozopesa nga ntongo pokwa midi heure nyonso okota bonjour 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 nalingi nayeba Micheline okoti esika nini okoti esika nini mpo omoni oyo nakomi kobanga il faut na alerter famille na nga bayeba deja ke soki likambo ye mwasi oyo nga na bala azokoteka nga mobimba mpo eza lokola au revoir Bazoteko na bonjour. mbote asuka Oh, bonjour au ekomi revoir Eh. mbote ya suka kimobange ya mabe eh? Micheline nalingi nayebisa yo très sérieusement oza mwasi na bala yebisa ngai esika nini oyo yo okoti mpo mwasi na mobali bazalaka na secret yebisa ngai esika oyo okoti oyo ekomi bonjour heure nyonso ntongo tokutana na salle de bain bonjour chérie olamuka bonjour chérie ba bonjour on tozalaka no ndako moko Vraiment. Chérie, je t'aime beaucoup. Je te dis bonjour parce que je t'aime beaucoup. Bonjour. oza sérieuse Soki na opeso bonjour chérie. C'est parce que nalingi o mingi. te So na moni o kaka. Donc, c'est quelque chose ezo mata. Yango je te dis à chaque fois bonjour chérie, bonjour. Où est le mal? Ma belle ça va. zonga na ndako Alors, tu me trouves comment? Je Zonga- parle à zonga- l'église. zonga na Les ndako. dernier Zonga- jour. zonga na ndako pardon Ah, pardon chérie. komatisa ngai attention te Osilikate les derniers jours, je suis rempli na Saint-Esprit. Ozo silikela nini? saint esprit na oyo ya babonjour hein? Wow, chérie. Zonga na ndako. Oyebi azana betoli solo. naza na besoin de Micheline Ah, ta chérie. oyebi Zela. kopuse ngai place oyo ozolinga otimika nga wana te Zela betoli solo, zela. Attends. tokende hôpital ya Ah, chérie, faut pas faire ça. Kosa boité. tokende Ntango otuninga nzeta fufu otuninga lutu nakanisi c'est comme si nalambelaka yo te c'est comme si nasokipaka na ndako te
Et j'ai fait nazosala nyonso mpona yo biloko ya kolia nyonso oyo olingaka yango nasalaka chéri kaka mpona apesi yo bonjour yango ekomi problème. Et puis je te dis si nazopesa bonjour tala kuta okwesi nga na elo ya litoi pardon so napesa bonjour je me sens très à l'aise. Bonjour chéri, je pars à l'église, viens on part, je vais me préparer kota na ndako pardon kende ba église na wana soko kende yo moko pardon komatisa ngai te butu ya komata pardon zonga na ndako. Oya koti ndako nini oyo ndako nini mwana mwasi ya koti oyo ngai liwa nange komi pembeni nabenga famille na ngai na alerte bango nayebisa bango ke soki ngai nazokufa oyo eza bambota suka. Bonjour chéri natuni ye mpe baquestion ya répondre bien fo komeme na hôpital. Ah, mon chouchou. Ah, oh, chouchou. Ah, bolingo, cacao, bolingo. Ah, je t'adore, chouchou. Ah, chérie. Ah, chérie, c'est... Ouais. Tu m'as manqué, chérie. Oh, mon bébé. Toi, être moi, vivis beaucoup. Français na yo na pekisa ka ernyo na papa to banoko le bakaka français moi parler français oui mais moi comme ça moi être et papa aussi dis-moi ah toi beaucoup bon avec papa beaucoup bon chérie je vais faire non tu veux toi viens travailler laisse-moi travailler maison et après moi préparer-toi bon aujourd'hui. Moi aussi, chercher quelqu'un préparé toujours, toi, chercher quelqu'un préparé pour moi. Toi connaître, moi ici Europe, moi aussi préparé pour toi. Toi aussi préparé pour moi. C'est nous, amour. Non. Aujourd'hui, moi préparé. Toi, voir cuisine. Tout. Aujourd'hui, préparé. Bon. Toi goûter, toi aimer aujourd'hui. Aujourd'hui, fête. Toi connaître problème. Aujourd'hui, année nouveau. Et nous aller manger. Moi préparé. Ah non. Moi, chérie, moi aimez-toi beaucoup. Et moi arranger maison pour nous. Moi arranger maison pour nous. Mais on s'allie bien que au bon si bilo ko nyoso mais tika o moi dire toi chose. Toi moi rester maison. Moi pas travail. Mais problème c'est ça et moi arranger maison, pas venir quelqu'un préparer pour nous. Moi préparer, moi arranger maison et arranger. Na déclaré en moi arranger. Chérie, non, moi arranger lit, manger et nous repos. Ok, na yokio. Et nous repos. Chérie. Bébé, il faut ça là un massage pour nous ça au Mbappé. Ah ok. Chérie. Ah oui. Toi connaître. Femme, venir maison pour massage. Mais bébé. Oui, chérie. Bah français na yo hein. Na déclaré na ngaya moté. Et mais on le bara bien mais olinga ko. Chérie. Moi dire toi chose. Ça n'a symbole au symbole. Moi ici. Non, chérie, moi maison. Parler français. Tu sais pourquoi? Personne venir poster français. Papier comme ça, signé français. Parler enfant dehors français. Et moi parler français avec toi et moi venir bon français. Oui. Ah chérie. Moi bon avec toi. Bon mais et ça n'a nous bonté. Chérie. Toi partir au travail. Moi rester seul. Puis là-bas. Moi venir vite poste. Et moi départ. Moi parler quoi? Moi seulement papier. Non, moi aussi parler avec. Ok. Chérie. Nous allons manger. Nous manger. Bon.
Très bien. Merci Sanan pour aux analyses. Ok. tikoseka tio nzambe asalaka makambo oyiko omoneki eloko mosu akotutaka pisa na ngai obi bolingo ekipaka te bamosusu ebanda na velo batuti ye na velo bamosusu o chauffeur taxi akangi liputa ni liputa esote mais yo sikoyo pizango ndenge kaka na koyeba kaka ndenge nini tokelo tutana kaka ngai na pisa esopani makambo nini oyo ya makambo ya nzambe makambo ya nzambe okutana kaka boye paf pizza alobi nga na sopani na ngai oya kaka boye vraiment obuki koite ekwei mpo etombola bolingo sopani oya makambo ya nzambe makambo nzambe asalaki loba nani babolingo ko etelengana nango na midele me ya biso obike oza te ozosolola te nga nalingaka boye oyebi ngako nga libala liboso nazalaki nazoyebi so mobali wana asekaka te doso oye na ndako c'est vrai mais siko tovandela ndenge nini oyebi libala ebandaki ndenge nini nga na ye si bapasteur te nakosambela na église mobali wana pasteur na église pasteur abengisi nga na bureau abengisi ye mobali wana na bureau wo ndenge nzambe atalisi nga na ndoto bino mibale tosa ifo bobalana nga mpe nazalaki naka vraimen makasi te na makambo ya nzambe na bibo soki nzambe adeside so paster alobi soki eza nzambe moto adeside nalinga kaka donc bolingo yango ezalaki ya bongo ezali teke tolingani boye na motema ndenge ya ngai na yo to naza na ngai na problème te ese ngai na posa bana bato bazoluka bana nakutani na mwasi aza na bana nazwi kaka kote eloko kokanisa te tala omoni na moto ya liboso te oyo aconsidéré on appelle ça considération makasi je t'aime je suis sincère nayebi ke kolinga mwasi ya age boye eza d'abord oza cool et puis oza na maturité yo vraiment nayebi ke nazosepela na bino chéri nalatela mbani yo moko ye oponeli nga na lati donc ana zala nayebi ke ndenge olulinga oluli teni nazala mais oyo wana nazoyebi so bangaka sala boye nalatami etalinga nazokonstitue otiaka maputa ndenge wana biloko bato baperiki wana bakotia te sikoyo nzela te azoloba lonenga bite azoloba na mwasi faut douceur et tendresse kaka oui douceur ezala te tendresse ezala te nani okwami aiko awa obana olamuka lokola na film olamuki boye ozomoka nde tika oza na jardin de yope loko oa motema na nga te bosana awa kozwa kimia awa omatokita doze na la nakotia ale oyebi ke moko mosusu tozala mobali boye nga na talon boye na escalator boye na bamba na kwa obombani mobali atelemisi nga te asokasi natali kote mosusu tala na sisi okita boye nini yango wana me biso lizoa na poto telikango nini okosala mpe fo pati tokolakisa bagene mosusu bakotema tokolakisa bacouple mosusu ndenge nini libala ezalaka soki parce que eparti wana peti wana azoyemba mama oya boye nazwi wapi ya boye nazwi wapi ebi ngai eloko na osengo ngolo so tokeka biso mibale tala pasteur wana amoni biso telema na msheli amoni biso kabo tokota ve bonjour pasteur bonjour pasteur Laissez tomber, pensez la wana, laissez tomber, pensez la wana, laissez tomber, ezaleli wana, na bondeli yo na fukami ye, laissez tomber.